na wengi ngisani taba beta kibulolo bwingi ma nazalaka te na yo yo kanka basani si susu bwenge musique 4x4 bon genre et tant que artiste mwana ya Congo to ba beta ki bongo les 30 jours na Stade des Martyrs et ça là qui on ndenge parce que yepoza na wenge bon isalanga bien mais isalanga bien ya ndenge ya mutana âge à 50 ans te papa rani mais oui et isalanga bien na bien et ça là âge 50 ans il ngolo bani place et bonga na fana wengi ndenge pena na yoke la ba pianiste tout bon na mona ngoka ndenge wana ya kuboya te Fabrice pas beta makasi nani Fabrice si je me trompe pas Neymar Sente beta makasi bango bazaka susu te balongwa longa msuba kima donc ilika physique ben male quoi qui dit basa nini na otanga ba kombo te wa utoza dernièrement akima na poto wa zalaki oya muto ya ko remplacer akima balinga bali ai oyebi yango te ye mo mto ndolo bona TV balinga bali yanga bwe na bwe ona kima ngina siko ese na luma be na la idée pour mes arrêter na Patrick Bekam hein ina Patrick Bekam pour mes arrêter ngai nga tout ça problème ani te usola na sola na ete na yebi ete ndenge na mona kika na te papa. Bonjour, bonsoir, très cher internet, il y a Petro Position Crass TV et ça c'est votre émission La Voix des Stars. La Voix des Stars, vous avez présenté par votre humble serviteur, Nakombo Yawata Kin 24, les lions de la presse congolaise. En tout cas, un grand merci à Batubazo, comme il a vraiment dans WhatsApp et ça, pendant qu'il toque comme si bas commentaire Nabino et j'aime Nabino en tout cas et ça la bien ma casse kaka ndenge zalaka et donc qui maman vraiment vous saluer puis mon boss les patrons de tous les patrons et les patrons de cette chaîne et papa Nangai Petro Kangila et ya maman Tete Ngulu, maman sociale maman Aigle Jaune et je remercie aussi mon équipe technique na sima caméra et nazara bongona ndeko tita mobali ya pembe ka ndenge zala pourquoi pas à saluer aussi ba o yanga vraiment lokola DJ Master Pro DJ événementiel et pourquoi pas à saluer aussi Tonton Serge, donc M. Serge, le délégué numéro 1, il y a RTL, précisément, la ville, province, il y a Congo Central en tout cas, et Babik dédicace à toi. Pourquoi pas saluer aussi les amis de Watakin 24, Bayanga, Penani, on est là, à Trokaka. Voilà, très cher internet, il y a Petro Position Crass TV, et aujourd'hui je reçois pour vous l'artiste très talentueux. Vous voyez bien déjà dans le combo, il y a Kidi Borsanté, du groupe, il y a les adorateurs, il y a Monsieur Igabi Nafilé, bon séjour en France, car Nengza précisément à Paris. Tout ce qui dit Borsanté, Nengza, Tito font la biseau déjà. J'ai dit bonjour à mon invité. Oui, bonjour, messieurs les journalistes. Vous n'y sentez? Oui, Nangolo Nzambeka, Nengzamazo Sala grâce tout le monde en aboué donc. Mais apparemment, on a kozala trop ndebalobaka et le bilan DJ Master Pro, ce que vous la moi si ba face pe kokana. Ah, donc on a comprendre bien tout quoi na bina filière. Oui. Papa Abisoti. Papa Abisso. Okay. Na PC Bambote Belé, na PC baba bon séjour na ye na France donc en tout cas musale zo le rapena ki toko makasi kuna na yebi ke soza déjà pro tant bat ba poussane pembe na pe ba ko ba pro. Donc yanga esengo na nga pezali ke ezo laksa ke musique na biso ekoma parce que nazana ki sasa me bat ba baza ko interpréter nga na poto. Na kini na poto ni eleki. Bah tu vas interpréter kuna na poto. Donc eza esengo mingi musala yo sama kitoko ba bon séjour na papa biso. Donc yango ndo zo ka babilo no mo kuna libanda parce que ibino botikale awa yake ake kuna pona kubeta ba showcase tant zo ka bilo kuna yo mo place vendre ça la rondenge. Très très bien donc nazo ka pena kitoko makasi. Eza ba betango mabe malamu donc bat ba yebi ke wana tirer. Bat ba yebi ke wana problème donc izo sanga kitoko makasi ngamona pa na vana na oseka minu tia. Donc ngwana côté pe na confirmer que papa Abisso asala musala kitoko na mboka yoka partout donc yango. Merci beaucoup. Nana pesa pour ça ya koma clavieriste. Bon ngai ezali kabwa nzambe nde mutasala kina koma ezali kabwa chai kat na ngai mais
penza kopesa posa penza mutu moko nalandaka jo oyo nalinga jo ninga betaka te nga na bandaki sente na église abima l'église abima wana bato baoyi nayebaka na ndako na biso ya bato baoyekola sente po tozali na grand frère na biso moko azalaki yinda nobeta sente bato baoyekola sente nga nabeta yango kara or temps na ngai eyaki okoka après 4 ans 5 ans temps na ngai okoka mbala moko na comprena te nakomi mbala moko akoyoka posa kobeta sente mbala moko nde kote na okende kote ya grand na ngai azalaki wana nde tokomi ovanda wana na tozobeta na église na ye nde ti lelo ekoma boye. Après église mbala moko intérêt copia les adorateurs. Non, après église na kenda les marquis tant na outi église abima na pesi chef spirituel na biso bambote bele c'est wana ezaki apôtre bol ya inzola pe ya son âme wana chef spirituel ya bima nyonso oyo kaka na mokili wana c'est wana nde na yekolaki musique na ngai donc après na yo lungwa wana na bima premier orchestre na kenda mama ko lungwa bima ezaki na les marquis ya papa na biso JDT Mulupwe na pesi bambote ebele donc après wana ezaki bele ba président Mignon Abraham ba concert le kapé pas Abraham donc moi na wenge pena naza pena wenge pena donc na wenge tout evana nzoto wenge BCBG wenge donc na ba wenge BCBG 4 fois tout terrain na nzoto ezali. Ok, merci beaucoup. Toko ils ont moins intégralité parce que DJ Master Pro a une émission à minute où vraiment si qu'il y a mon vieux Ben Bala les Gaulois et stati à Paris, il y a maman Bijou qui nous Prado et tout là on a vraiment tout yoka. Et pour ça pena gito comme akasi voilà. Trop zélo quoi na bébé tani tiré tiré bango voilà. Pianiste Corona kangela bango ba frontière ko malbanda te bina fila zali sukawana qui dit basente na ba clavieriste bazazaza na bank ça kayo ko bank ça c'est trop dit papa vous avez pena ba koya pena concert mo pena bo ya bandi pena va bino banda o vandi pena bo na kokate moi vous avez fièvre nani bank ça c'est trop dit lobaki tuna ba betaka pe bien bazana bango mais quand ngai na koko boya te ndenge mutu mtazana ndenge ya lingilaka musique ezalela ndenge pena na yokela ba pianiste tout bon na mona ngoka ndenge wana ya koboya te ouais Fabrice pas beta makasi nani Fabrice si je me trompe pas Nema sente abeta makasi bango bazara soutien balonga longa msu bakima donc ebika musique ben male quoi qui dit basa nini na otanga bakombo te wa utoza dernièrement akima na poto o azalaki o muto ya ko remplacer akima balinga balia ye oyebi yango te ye mo muto ndolo bona TV o balinga balianga boye na boye on akima nginanga siko ese da lobi mabe mais apparemment des quotas la boye qui dit basente et PC Igbina filé makam o vraiment obi ke ça le pela mabe makasi ça li faut na lo bango et déranger te eloko moko otobeta boye na salle na France kuna ebele bakena bango pa animateur ex animateur ya wenge musique maison mère roi David yesa les aleka 10 personnes batafa bazo seka bino mabe babike ye paseka biso mundenge balukele ba oseka mabe ezala bongo ouais eza bien o eza no important déjà ko au monde ata 10 personnes wana ba fan na yo
mais la qualité ya bina filé sopi tala okoza na 100 personnes ba obuyo mais soka 10 personnes bandimi yo oza pena pena 10 wana mais différent olongo pas chanteur OK pas animateur ozo monter que différent non c'est normal moni ba vie wana ba roi David pe ba sala makambo danger ndeni bino bando comparer ke bo ça comparaison bongo malgré bi ba ke ba vanda mingi na poto kuna ana kin baza suna succès pour roi David azana orchestre te baza bato ba sala makambo danger na Congo c'est normal bato ba landa ye aza déjà roi David na Congo mais ba villageois c'est kabino mabe ba bi passer comme tout on a bino et famille et likambo famille on reconnaît tango ils ont même famille eza makambo famille za ndenge wana et bo ngani na makambo wana ngana okota ngoni na ta village azo seka so ndenge nini ngama mwana okota ngote tango ebanda ngai na makambo na zalaki mais pe départ ba musicien na Villa Nova nde ba quitter bon de pas yo pesa ki ndeni bon isalenga mabe parce que omoni parcours course bango bazaki ba komena ngo na minute wana ezaki course ba ko sala makambo basali wana te ezaki déjà bange ba koma histoire moko boyi oyo na musique ya Congo ko tikala pendeti ba wenge maison mère tikala ba wenge BCBG tikala siko ndenge bango déjà ba kim ba sala ki acte wana ba bomi histoire wana carrément esili donc ça lenga pina mabe quelque part nde toza bona ba polémique nyonso lekela biso total avantage à Congo lelo sonne singana kibeta sente na Afrique du Sud na représenter Congo na sente sona kibeta sente na Uganda na représenter Congo na sente sona kibeta sente na Tanzanie na représenter Congo na sente donc veut dire ingi laksake à part nan ko sala musique ne to sala to sala pour na batu to sala rapé pour na mboka ezala kimia lelo tango yo ka problème ozuka ba sente ya problème ezo édifier pe batu mutum soit sente ezaka bien et puis c'est pour ça que yo kalso musique a problème en fait aussi là-bas tout peut toujours défendre Congo donc pour na ngai na mona ki mabe makasi donc ba se comporter le roi musicien te na fingi bangote ba se comporter roi musicien te quelque soit pas ces ala nango pas ces ala nango mais so que yebi ki ngana yebi o chape o se concentrer na makambo o sanet ngana se concentrer na sendi pour na bar o mona ngate so moni ngana bar se ke pour na 30 minutes na yeka na leksango nga pomli kamu wando lekelanga mais na beta vena bana butu mo manda tango tipo ko na zala na bar impossible timing eleka na sente donc veut dire ceux qui déjà yebi ki ozana travail ya ndenge wana ekopesa pe mata pecha ko kimate pour yebi ki partout na ozala bulu na ngai ezala considérer donc nga pona ngesala nga mabe makasi ba bomi eloko oyo ba bomi histoire bange bakota na lelo nde ba bakota suna histoire te pour ba kota na histoire ya musique nde to beta ba solo to tant to beta ba vena biso ta ba sala mambo danger te ba vena ba vie ba chéri sente ba ta ba beta na ba beta na bongo danger te mais quand même ba kota na histoire omoni donc et ça là bien te ouais, merci beaucoup attention internet il y a Peto Puissant Crass TV et ça c'est votre émission La Voix des Stars et donc qui m'a soumba un grand merci à PM Priscille Mayundu et bah joyeux anniversaire na yo ko ça pena kitoko makasi je sais avec que l'artiste est très talentueux et aussi à l'homme et joyeux anniversaire ça pena kitoko makasi il y a Aimé Kifindi la Rossignol et pourquoi pas à saluer aussi bébé Curtis et sans oublier aussi ma bébé la Joanne Nombele et il y a Suzy Oma donc la mère de mes enfants moi ça moun nazanga manakaka et ndenge zalaka et qui dit santé toujours mon abongo et basangi si sous bonge musique à 4x4 bon chic bon genre et tant que artiste mon na Congo to ba beta ki bongo les 30 jeunes à ça des martyrs et ça là qui on n'est parce que yepo ça na wenge bon et ça là bien mais ça là bien ndenge ya mutana âge à 50 ans te papa rani mais oui et ça là bien na bien et ça là âge à 50 ans ni ngolo bani place et wanga na fana wenge ngana fana wenge te d'abord ba fana wenge ba 50 ans et bandi banda ba 35 ans 40 ans 50 ans ba to ana bandingi wana ndeti ngata mzuna pesa exemple na 21 na wenge na ngisani taba beta ki bulolo bwingi ma nazalaka te na yo kanka musique uza mona wenge uza mona wenge koko ya wenge mina za fana wenge te koko ya wenge c'est-à-dire que to bimi na maboko ya bata wenge na fana wenge te musique na fana wenge te yo lina lo badeni na sa hypocrisie apparemment ba dire musu pesa liban ne ba ke non et ba rumba ya monsieur Igbina filé patron na yo et na ba YouTube ne pesa rapena ba vie makasi te za par rapport ya quoi
déjà qui ça déjà ce qui confirmé yo monde est confirmé yo so landele ba to balela ba vie na YouTube na boye babeta ate desi ba robino mundi ba vie bele tuna bipo na makambo ana te yo tuninga mambo ba vie no ça a été au combo te donc veut dire na lobi boye ba to balela ba vie na carte internet na libanda boye babeta na pasi c'est normal biso pe to sala tele za la bato mususu pour na yoka soko somba ba vie za laka biso kina na maleme lo tirer déjà na bolo ba eko ça ba 1 million mais ça qui bato mususu de attirer erreur kina ba 5 millions donc veut dire biso tout ça tout est important ba to ne ba tikala na makambo bino bosali ba tout po lelo yo soki to vani na plateau oyo ezali pour oyoka ki tirer oyoka ki pe manzambe oyoki problème oyoki ba mon ex oyoki ba nzembo ezebele ya momoni vantinga na yo sosko otalaki onka na YouTube 1 million de vues na nzelo oyoka ngote tina na ngoni tunga to vanda bwi qui dit basante ba fanatique na yo et puis bato balinga kanon précisément et na ba fanatique ya la bonne musique tout ya couple les adorateurs message no kopesa bango. Ouais, message ezali ba consommer non musique na bango déjà bientôt tozo bimisela bango détermination. Donc détermination de Jésuya single nango yango na bazui problème déjà. Donc bazela bantembo ezoya nding ba mesana kozela et puis merci surtout na kosenga na ba fan na biso ba yambaki positionnement na maboko ko funga pour lelo ebi positionnement abundisi bato belé abundisi pena ba album ebele abundisi te ya yaki na ndenge na poto ya ko bundati oto ya pe concurrence te o monso ye concurrence na moto ana soko so abeti yo biso to ya bongo te biso to ya ke to sa makamu na biso ya biso esili donc merci na bango na ndenge bayambaki banzemo na bango ya positionnement et puis na nzemo na bango problème ne ba consommer message ezali toujours ba continuer ko s'abonner na Binafilo officiel et puis ba lembara biso te po na moni ba appel autres de partout ba na ba Lubumbashi na ba mboka partout ba obenga na mona pena ba benga nga maiso en tout cas félicitations bona bona zo pena félicitations de partout en tout cas ba lembate toza de cœur na bango. Bon, merci beaucoup. Et là, c'était qui dit bah c'était toujours continuer toujours en pleine répétition en coulisses. Alors, tout que vraiment battant, mais il a été parce que bon bah batasi mama défenseur et bah on est pena bah ça là que bah chanteur pour répéter puis ils a quitté comme makasi. Ouais, qui dit bah santé. Il y a un délégué numéro 1 la ville province il y a ba Congo na Kombo ya Messi Serge et il m'avait dit na tout na yo ce qui tout le monde a rébellé na ba concert ba répétition à Jobeta mais na disque ba betela kaye na studio qui dit bah c'était combien les page bon ngai na eza moi pasi na zo rapina temps ya kovana na ndako ya ko yekola donc bible ezoloba na mukanda mobwe walingi mosala ayekola yango malamu yo lingi musalo yekola kate ba obetela yo ngai ko betela c'est trop dit na ba vena ngalo ka ba ve ba simplicity jazz ayo selinga muziki ngana ye na kotisi ba partition ngana kati ya nzembo aya naza ba vena ngalo ka ba Alex Mboma mais za moi pasi majorité ya ba nzembo ya orchestre soki ezali 25 20 ngam na sala ngam na beta ba voyage pokenda keso zo tuna ngwana alobaki na tuna yo ana tuna tout nyoso. Quand on a déjà félicitations, tu cause intégralité il y a problème. Bon, confirmer bango qui au bêta vraiment. Ma phrase est nette phrase. Pas na maman bazana na problème alors. Ouais, ba phrase kaka donc voilà. Yangona. Ouais, Priscille Mayundu azana Brésil. Aben ngai il y a dans Brésil il y a aimé qui fin de la Rossignol et alobaki que est-ce que akoki kubeta pe bon interprétation za la ngopé et là au moins ya wenge ni les zéniths wenge ils arrêtent de voir au Thierry synthética ils arrêtent de voir devoir ndeni yo mopola yo mondo za na conscience yo kangosiko na bien conscience na yezo sala mais zénith na ba betelo te mtabeta flamme kapati ndeni bino bozo comparer bato ba beta na bato ba beta te muziki c'est ça beta te oyo ka ngote string bande tisuka eza ko finga te na lo bande vérité
te calmement te kabungu. Bon eza ngai place on appelle na félicitaka ye asambelaka bien bord wani simbagi yango ne kotisa ye na kati ya Congo tutanga ko de botalo boyolo barate maman zo be kutu bele ba bigelo bana ote yo mino nde bolinga ande bato balo ba vérité te moni vérité muso mal kwa mutalo ba te tanto uboya te mais toujours ba réalité moni tanto sala ba mike bato banda ko yibete la soba masolo ate mutringani boyena mais tanto biso muto ye ko vanda eloko ba bisa ko profond za kama yele mais comme pena jour muso pena boyo moko vandi bandi ozongisa siko ba révision ya makambo bando bengini mayele yumo utali mais joyo mayele ngo azaki nango ya ndeni c'est tozaki aveugle c'est wana penga pena zala été c'est normal c'est wana ngana zala été tambo beta ba musique na bango donc to ko sote na biso pas jour so nzamba sala nga c'est wana na mayele bat benga ba bimate Igo Sente bablo na pe beta zela nanu zela siko ye pasa wenge men ye poza wenge man ko zo kima mo za peka na wenge Igo Sente bablo na yo za nango na kimi wenge te ngana bibi yanki nazali fan ya wenge te mais naza koko ya wenge oza makila wenge na makila wenge mais na fan ya wenge te ezala te bongo kulutu no Igo Sente le calendrier normal ça est très bien tout kutana ka tukutana na biso ayaka pe ayaka pe kotala biso donc mingi na otinda boki na bina fil officiel bokuta kulutu Igo Sente azo abetaki na bina fil officiel kuna bokulanda kuna bokuta kuna voilà DJ Master premier eza musique donc voilà eza musique na bina fil officiel eza na concert mo bakomi bayambaki Jenny Atula bayambi Igo Sente bayambi Minyo Abraham bayambi na Imani ya Fali na pesi bambote keita la concert wana ezaka na bina file officiel so kubetra bina file officiel et bima ko se pesa DJ Master portail kwa telo moya wenge ilo kwa wenge ndeti oyo bali na linga jojongo na imene ya wenge ngwana bongo ya show mo wezate show ya wenge telo kwa zenit wana iyo ndo sengi beta telo kwa zenit bona na sengi ba chere tona to basola na episode minute to basa na sengi ba shaki po ba shaki tena ngo petit papa non ba ibike eza ma wenge mais c'est Serge Ayebi délégué ya RTL numéro 1 na province ya Congo central Ayebi Uluka makambwa Voilà, en tout cas, félicitations. En tout cas, nous félicitons. Pourquoi? C'est parce que Obi qui est belé, interprétation. Quand on a déjà coup de chapeau, félicitations. En tout cas, continuez à vraiment et que appena qui tout comme kasi parce que tout le monde a monsieur Césaraka, au monde a yekara, pesca makam, ouais, yemo mais musicien ba yeba yepé côté interprétation. Obi que ça appena nécessaire. Très nécessaire ya makasi. Omoni ne tozaboué. Okoba uzano pena maître ya ba maître. Mais soki o yebi interprétation te musala pamba. Tout mona batebe omoni surtout ba pianiste bele ba boya ba pianiste bele pona nini. Ayaki akuti ya pianiste oyo choyo azande nini nako beta tebwe. Mais na munoko aganga betaka ngaboy te. Betandi.
sala makambo excusez ça makambo oyo lobaka na TV ke osalaka awa na live parce que obeta no pe na studio ya bato bayebi ke neti nga pona nga studio ezaka ndako moko boye oyo ata orate bako pe ko dropper c'est-à-dire bako ko zo place wana babombi bachi obeta mususu parce que place a bongo na ondima ondeni yango mona pe bato bele bandima bato te sko ngana bato basalaka le contraire or fay bandimaka bato bandimaka na bandima bato te na live ke bandima bato te na studio po studio zeloti na biso bato tozwi chance a obeta banzembo na Congo bato bayoka yango lelo evanda ezeloti studio bachaka nde ba phrase ba place ba wesinga na beta problème na beteloni kama bilo bandamdambo tede babilo ya bandamdambo wana donc c'est-à-dire que mingi pona nganga siko na cha les contrats bat bachaka les contrats le studio zelo côté live ndé tana yoka ba live ba côté na yako vanda na bi ba yayo baba ventiria ponga sona lo travailler nzemo na travailler nzemo na banzemo mususu sona bimiseli yo ofungula munoko na banzembo bele o sona beti yo mo vanda ya bino mo ya biso ya mkili donc eza ebele yo mo vanda lobi te joyo atravayaka ne to banzembo lo kwa ba Ouais, DJ Marcel, c'est pour faire plaisir. Et puis, Monsieur Serge, le délégué. Donc, voilà, je suis toujours avec Kidi Bassente. Donc, tout que ça peine bien. Mais on a eu un retour. Pandi likolo ya fait rigola na bo mwana na ngai so na fois mo betaka ok ba possible mais donc c'est que pesa bango na te ezake ngai na luba ngo bien eloko tu o eza bien na matoi na nga na koti sa yango donc ala azaboui bon ya fa ozote ndeni ya Fabrice ezali oh zana orobeta ngobe bien. Oui, bien, on Voilà, très cher. Ah, yo ke moni Priscille mayembe ko azoze la tamu soko beta pena ayo ke lo mo boye fa yemo pa yemba ngo ilo mo pena ya ki ba kilelo pena ata générique na bango ko sala bien ata générique na bango mingi na yebisa ke loko moko o wano yo kiwana ezapeka ya kuna ngana obeta makambo série kuna série poza zala ya kuna mais tout wana ezalingana na il so beti lelo suspension hein suspension de biso makamwani zalate biso mamwani zalate abat ba conscient de bazalaka makamwana awi zalate na la di mettre promesse à na Patrick Bekama hein ina Patrick Bekama promesse à la terre ngai nga tout ça problème ani benga ebe te usola pe na sola na ete na yebi ete ndenge na mona kika na te papa na bien kuyebana ezali Patrick Bekama yebi ete yoka te kuyebana eza nini ndenga na lobela na yebi yo kombo na yo Kingandi ovana na ngaba na venima nzengele numéro 68 papa bino kombo na ye papa Bram Bolumbu mama bino kombo mama Mikwangu la Diagonese wana ndeko mobu ya mwasi kombo na Ariana Bolumbu wana yebi ka te na yebi Joana na yebi famille na ye
parce que ngana mona na TV ka ndi na TV neto zapa ba TV wana au moins avec mutumo bonne émission siko na yebiete ko ça peut fanatique no plaisir te ata jour mususu assister bango ka na bazana 8e mire na répétition assister bango ça donc na vandi ka bona kema mon rep kasi mutulu ka ezaka nango pe te ata yo ngana nazana temps na on yo travailler tant au kota ba rep ba tu ezana onti na lungu la makolo ine na ki rep après siko so na ki kuna so yango précise ma une personne réseau qui dit ba santé aza mystique nazana temps na ya ko travailler faut ba mesana ngabungu nazana temps ya ko kende ba répétition ba tuté on a vandi buye na bitena ke na répétition mo busongo pakate ba demande zala na vie mo buye ko benga yo te inde yaka buye oui mais futa la pi na okende bikenda kenda te na vandi ka unazo di kanisa mo na ke rep mo busongo pakala. Merci Kidi c'est comment je vais à la fin de cette notre émission la moi déjà Montréal ma fessine quand n'engezalaka et avant dernière question Kidi c'est ni ne peut ça rokanda même en pleine répétition même en plein concert. Bon nga penza na zane loko na silika penza te nga linga ndelu kutati vous êtes na famille chrétien na linga lukutati nga linga ka na loba pe vérité mba moko na bombela bat ma mtema te nde na vani no boye na likambo ko te tungisanga likambo fana loba ngo kaka ezati parce que batu to na vivana mo bayibi na zala poelele poyote poese même ata awa nga na zala na nga poelele so likambo sepesi ngati na walia mamolino na zala na nga bungu donc popi na vanda na kanda ne pesa nga lukuta somda lukuta siko na lolendo ponga mona lolendo te na reconnaître ke wana mutu oyo boye na yebi makambo wana ezala ndenge wana prevane tozana ba numéro mo inconi lelo yo mutu soka préférer abenga yo sans le savoir c'est que azana eloko influencer epa na yo mais soki mutu ana siko yo po bwa kisi eza pe normal ko bwa kisi po yenda lukio mais soko zo ndima ko swana bato yo yebi te ta mususu pe ayebi so pe lo mota pe soka bonjour pianiste ko wana ndeno répondre bonjour kitoko et si pe bwani pe so la pe. Donc c'est-à-dire na chaka na place na linga lolendo te elo epesa nga kanda el boso ngwana so mutako mosala boy so na bando raison ndo zala kala mundo zala kala na otala sko joyo zala kala boy lela komi boy kanda bino pe amisa boy ba ngo pe mutu zonga pe na bakikala te na ngana zongisa nde mutu na kala ngande na boy même to va no lelo boy so komi ministre na ndozo ya temps oyo yo so mizwa no fade ko ministre nga italinga te na zo ka ministre nde na monyo lelo ne na micro ye na ngowa na za sko bongo yo so ko kanisa ko komiso ginani nga ipana nga kinani anezala te na uzonde na monyo lelo buye nga la chemise peme yo la ti buye. Merci beaucoup sikoyo ba programme ni bozana ngo. Ouais, bah programme pour le moment, tous les ans, on a bah concert, on a besoin photo livré concert na showbiz. Déjà les là-bas août comme ça. Déjà payer affiche bimi. À part wana tous la yemo kwaya, après wana tokozana programme susu. Mais tous les ans on a ba répétition bisomoko toujours répéter. Coulisses ya mardi, jeudi live. Donc jeudi ça concert ya en plein air. Adresse déjà côté bani pour lelo oyo ba tout déjà ibele pe ba yebi déjà que bina fela répéter kana limité 7e rue résidentiel entre Kin marché na hôpital Bondeko avenue wana za na 4 wana benga ngo venir chez Mimi Kumbu wana utu donc so comme dana limité liboso Kin marché so tuna ta mwana ata bébé ba le kanena lipeka bina fela répéter echo tuna côté ya nani ya mama Mimi Kumbu na ba bébé bangutu bayebi déjà que bina fela répétaka. Ouais. Merci toke nango moi rapidement et quelques dédicaces et puis na numéro contact on peut ça na bébé. Ouais, kopesa numéro contact na cha déjà na page na linga pena kopesa ngo pena boete na chango dia na page po soko na posa na ngo beti pianiste corona officiel okuta numéro na ngai ya WhatsApp eza na page numéro na ngai appel nyoso eza na chango wana parce que tozara pe batu tozara pété mais tozara batu ndenge ozali ndenge pena za. Donc conseil na yo moi liloba no wana oloba ya bien wana pona ngai pe wana eko porter nga pe implice tozara pe na posa nango neti nga tozala te menga na za nga na posa nango. Félicitations. Nga so tali na numéro na ba numéro connaissez belé
écoute na combien de quoi enregistrer so muta comment nga enregistrer moto nga nene na enregistrer naza na bato balinga ngai na sina comprendre que bato balinga biso toza na erreur moko na Congo yo mutu olukaka bato mais so bato bakomo ya pembe na yo okomo calculer bato ni yo faut na bango est-ce que ezalaka oza mutu moko bweta mususu peut-être yo zozela siko oyamba ozwa mais boss Pablo Kinda komelo ndeni ndi bien wanoza na ozwa na considération to bato lokwa ba Willy Musheni akomeli yo nde ozwa na considération to vani pena boyo ba bwebena ibenge akomeli yo coach ibenge wana lobiki nini na una suki na solaka na ye te to na posa pe bato lokwa ba Francis Sente ba komela biso to lokola posa bato lokola ba Peniel Sente ba komela biso to na posa donc ngana na posa bato nyonso génération nyonso ba Igo Sente ba komela yo ba Thierry Mokatana solaka mutu nanga pena to solaka na to kuta na ba place ebele yego tabetela nga masolo webi boro no betana wa kutu ba bela wana donc voilà mutu na to solaka très bien donc ngana na posa bato tout donc nga pona nga mutu to amutu po on sait jamais le lope to ko vanda boye ko tomba ma mutu lobi to eba ngote loto zaki na madoche awa madoche basi basi na biso na poto biso na biso awa na orchestre mbato eba ati mais le loto vanda ka boto suka boye na vandi na tongo na epteso na ki mutaliboso abengaki tanga komi na poto na tongo abengi nga video maiso na poto ngana ebisi laksa video ata wa France pena potongo ndenge na yeto ya kindaki pena ndenge na ye ki tikine bulo te akei akeluka mamna ye soka ye azumi makamna ya kozonga orchestre za pona batutu et pexi mutu te soko ya na ernin donc orchestre ezali déjà le quoi bina filaza na bomo iti akoksa Milan orchestre za Milan. Voilà, on les a pris vie privée na ye moi to kota pena ba détails ça te quelques dédicaces c'est ça bien ya on ngana loba lelo oyo soki siko na bana ko négliger tamsu pa ko selo pe ba base msusu kuna ke reconnaître ayebi alingi amoni bato balinga couper et créer l'opélo mo pe bien pour to zaki bien wa to négliger qui était que doubler pour le na ba orchestre ba doubler ba na valeur te mais sauce ko sala ibongo ouais na opesa ba mbote mingi na mikolo naza na colonel Kaska Songo police nationale congolaise na pesi bango ba mbote eza mwana bino ki di ba Sente pianiste Corona na pesi ba mbote na groupe Jemi voilà Jemi Tukin bango ni ba mwana soda papa nga soda papa Karonganga yaza major na Légion Pire OK pour na pesi non mingi mikolo pena na kopati na linga bango makasi na pesi pe ba bon courage na ba FARDC na ndenge bazo bunda pe ba gagner voilà surtout ça na pesi ba mbote na commandant à la seconde Thierry commandant Thierry à la seconde kraka pis le kofi donc yene ngadana soko meki azui munduki akitesi abeti yo na makofi ale azui kraka seni akangi yo asimbia na katikati abandi omema oti na Jemi akoto na Jemi wana o ekamba magana yemoko papa colonel Kaska Songo donc na pesi ba mbote et puis na pesi ba mbote na mama mami kwangu la diagonese papa Bram Bolumbu ponga moko munanga Benedict Bolumbu na partout sonitin ni pa no naza ipa cameraman na biso nazali partout naza sonitin Ariana Bolumbu na pesi ba mbote belé na pesi ba mbote na mama bienvenue Simuna molongani ya papa na biso papa Karonganga les majors ya Légion Pire na pesi bana nga banyoso obana poto ba partout na pesi ba mbote bana lemba mingi pe na fenka ta lemba so nazotika bango esala pe bien te po ba mona ngatro na pesi ba mbote puis na pesi ba mbote na ba congolais nyonso qui dit ba Sente pianiste Corona l'homme de tiré kitoko. Merci beaucoup très cher internet il y a Pedro Poso Cras TV là c'était qui dit ba Sente il y a monsieur Hugues Bin affilié un groupe les adorateurs en tout cas il y a pesi ba Ange ou bien ba Ange donc ba Ange na pesi na mbota trop en tout cas vous consommer ba nzembo na bango et ça pena kitoko makasi kara ndenge zalaka pourquoi pas saluer mon vieux Ben Mbala le Gaulois stati États-Unis d'Amérique et il y a Mama Bijou qui nous Prado pourquoi pas saluer aussi mon sponsor et mon manager donc na pesi mbote na sœur na ngai Marlene Kinwa Kisiu et puis na maman na nga mama Claudine Kinwa ya Jean Kinwa Christian Kinwa na pesi mbote na pesi ba joyeux anniversaire na Nasi Lumbwe
napesi bambote na famille Lumbo Mobimba, napesi bambote na famille Bolumbu Mobimba, napesi bambote na bana nga banyoso balanda ngai kitoko. Merci beaucoup. Donc, mon sponsor, mon manager privé, DJ Master Pro, DJ événementiel. Pourquoi pas celui aussi nécessaire, j'ai le délégué numéro 1. Il y a RTL, la ville, province, il y a Congo Central, Diawata 007. Et pourquoi pas celui aussi Jean-Simi Lutumba. Pourquoi pas celui aussi Annabelle Kangila, Jérémy Kangila, Jemima Kangila. Jérémy aussi, c'est mon équipe technique, sans oublier Montréal, donc Papa Tita. Et pourquoi pas saluer aussi ma bébé chérie, la jeune nommée les amis de Watakin Vakante Mobimba. Na ilabina à trop Jaymas, DJ Wifi, DJ The Best, Nicolas Lutonadio. Vous avez tellement ébélé les amis de Watakin 24. Na ilabina à trop. Merci beaucoup. On se retrouve à la prochaine. Bye.